Tout le monde a on peut même lire un morceau kanyo mutu au monde a pété ba plan. On comprend on va AVC za trop na ba poto makambo bile bile. Vous comprenez? Donc vous comprenez là ba kraka ba mali la poto plus chose dans la poto ana kino ana rien. Donc c'est mieux pour tout que na boulette ba famille na ya so la ba mapango. Donc na mona qui faire le ba n'importe quoi. Pour bien ta lobine na minute fait beaucoup là ça na été ata lobine na bino ndenge fait beaucoup là na été abi petit nanga mais toujours comprendre qu'est-ce qui ne va pas. Oh les amis nous ont locaté mais Dieu a béni bon mon béni. Nyongo na ye. Dieu a bandé le papa pour mba fula ye. Viens au keli maman ni papa mba merci encore na mutema malamu zaki na ko pesa la. Ata bato mabomo pesa ba mo valeur mais on est prêt vani pour tala na bien. Moni nyo. Ata na matanga za masuki mutanyo mutabi. Même ça on a dit ça. On va comprendre là bon vient à biso papa malewa soki mutaba restaurant avec le bon ala trami ba chapeau na ebi te ce pour na ebi ga jona ta ba chapeau milai ba ta ba restaurant la table lamba ba ta ba restauration la ba service pour comprendre patata malewa ba si ba ta service traité ba ta ba service à restauration omoni ba to mususu na ebi te soki ba pona poto na ebi ba to mingi ezaka drogue makambo bele so moni mutaba ba ba makambo muto na nyongo ba ba drogue na lobby Bonjour, bonsoir, ça dépend à Aero Zolanda Bisso, c'est votre humble serviteur Jerry Kometox Mobile Ali Toutou Yamoumana Zolo, dessin et 7 de la presse. Merci beaucoup Nenge pour message na kolanda toujours ba vidéo nanga Nenge na bisa rabino kaka mosana biso eza Aero ko benda libundi te ko pakola poudre te beauté belé moi mobile olali ozo ba information ezo leka yo. Donc Jerry Kometox ça va repérer Sabino Maye o esengeli po bino ozwa botala. Merci beaucoup na abonné nyonso ya Congo Check TV. Merci ndenge bozo continuer ko partager ba vidéo ko aimer na moni mbala moko comme continent ngai boss ici bu mutombo wako eto leader a pembe internet eza ya koinda internet eza ya kozika et koto yo boye o koto boye. J'espère que en image bozo mona déjà que nazana artiste musicien o ya bisomi benga ba charge ya Papa Wemba ba charge à vivre la musique. Il s'appelle Papa Novelas Boa Vida. Mais aïe na évité na benga au droit de réponse ou benini tokolobela album on a moni omba potongo songi a publié déjà affiche nango affiche au kitoko wapi abibala bibalo ba ko sala ka vérité ya papa. Voilà tokolobela album et puis ndenge baza na studio tokolobela pe affaire archevêque le bobo. Après 3 ans, il y a mort, il y a Papa Wemba. Tu vas venir à la porte, il faut moi venir à Lubaka. Le bobo Koti a eu aussi un agneau. Est-ce que dans ma tanga, à Télémaca, il faut se battre sur tout et à ton mois, qu'on n'est pas à Batunaka. N'a pas à se défendre. Toi, c'est là qui va kunda, à Kosenga, Nyongo, ou à comme Kosenga de l'Internet. Internet, ou Makambo, Internet, ou Makambo, tu reconnais wapi. Bonjour, Ndekonangaï, grand artiste, ma charge à vivre la musique à Boa Vida, Papa Novelas. Ouais, bonjour, Kometox. Qui m'est allé? Qui m'est allé? Nous sommes vivre la musique, esprit vivre déjà, c'est bon, la charge. Nous sommes aussi dans ce gadon, so petit couteau, dans la faux donc, tout ça donc voilà. En tout cas, bateau Bandakayo, comme la ranga, mingi va y et yembelo yembaka wana pour tout le monde va baisser mususu azo yemba puis nous sentir qui azo dégager puis souffle puis ça ils ont là qui azo forcer mais bon à vie d'attendre yembaka tout le monde on dirait kaka azo sakana na ye kaka ça la ndenge mbisa ça na kata mai tout le monde soit kaka pour pas sentir qu'il nana chanter. Tu sais quoi, la grandeur de mes mots et mes phrases ne peut sortir de ma petite bouche. Alors, laisse-moi dire même et siffler pour ta botte. Voilà, on a bêti ma boque ensemble na bateau bazo na biso et ça lui plaisir au monde que moi na lion za moi na lion, moi na nya za moi na nya, moi na moi pe aza moi na moi. Ndeko na ngai Papa Novelas studio ngo ya bino na ebité le baba kinoa bochango nkoro ibendenge depuis bande ko bande kozela pour bato bazolinga ba mona couleur et après Papa Wemba kufi atiki est-ce que atiki ba responsable est-ce que atiki pena bato pour
na ba groupe théâtral na ba groupe musical soka leader a kufi tout la mwisi ya za batonyo surtout OK c'est Panzani. Ouais, on comprend vraiment question on bien pour nous qui tout tient pour album ezo oubela. Ouais, premièrement on comprend le psycho album ezo oubela oui on qui donc profiter d'abord on a salué Marie-Rose, maman Amazon, maman a ban l'autorité morale pour ça et la minute au Marambozate. Autorité morale. Il y a orchestre, il y a Viva la musique. Viva la musique à Papa Wemba. Et puis Cornélie Malo, une grande loge pour Yves Massindi Baferme qui n'a pas manqué et puis directeur m'a dit Didier Bokelo. Et puis chef Nangano surtout, chef Tosha, chef Zamba, biscuit les écoliers. Ainsi que Ngamo va charge dans la masse à tout, va dire Fomo, Neymar, Cécile et puis ainsi de suite. Voilà. Donc studio n'a bien commis presque déjà vers la fin. On a déjà affiché, on a déjà bimi, on a déjà affiché sans qu'on à la voix du maître. Je sais que ça va une image. Donc nous aurons en avril. Nous aurons déjà en avril, mais vous avez déjà vendu vous avez vendu déjà en décembre et au salon c'est bon donc vous avez décidé quoi. Nous avons l'air à un moment dans les zones dans notre monde vraiment attendu. Donc vous voulez vous retourner là. Nazaka na bandeko lokola ba Rachel Mungenga la noblesse, nazaka bandeko lokola Julia Paola agency oyo avandisi ndusa pena leki ya bato ya Sibu Mutombo Julia Paola agence ya fret et puis ya mannequinat et puis na montage vidéo ayibisinga bi Jerry Kobetox na dans ozela vraiment album on a combien de titres? Ouais, normalement album les a 12 titres. Yo poche chant? Oui, chanson dans les amis prière. Il y a un autre charge. Prière. Vous comprenez toujours la charge pour prière. Mon prière la base à Maramonios. Ce que ils ont compliqué, ça me l'a entendu. On comprend. On dit que ça m'a pas comme un ensemble mawa. OK pas nganga mais au sambele pega. Au monument salama va dire il faut à immortaliser Venabiso Mamadou Machuda. On a salué déjà papa la Bajimo. Voilà. Bolingo compliqué donc roi bolingo compliqué donc faut sambela po bolingo vanda calme dans la niveau mkete oh bolingo compliqué Mamadou Machudat mais on est là biloko bozo na kata la voix du maître bolingo compliqué wana na kena dojo ya yoga pour esprit na ngai comme zen deuxième jour na ngana ya kena kutaki kadena na port na kanisa kinazana avance topere ta bien na bossa annulaire zoka près des pas na motivé ta kotaki ba discipline akatika wana ba yo bango sur na bolingo compliqué et vient na Mamadou Machuda et bon on a prié le sambo on a prié c'est bon base charge il y a on les charge à mouvement yo le no mo ni so ça mais marketing agressif oh fliki de on ça betaille nzité na mai balobi boss fliki de on ya balobi yo deux fois té et moninga gila redo père triple motema Nicole nga bina kata Paris ba vivia ko isaki déjà donc Paris a tombé il sera prière il a bête à niveau ngete pour tout na temps à Paris so bala monki faut non sambela na pour prière ya base so sali quoi nzamba sungia sunga asunga aux chance qu'il faut sambela kaka donc ya base mama na mini prière mini prière toko ka mwan swaka ya prière Fliki abatana nute mokolo boko kutana na yende boko comprendre kaleki Lionel Messi wayebi ko shooter na panye ya bilenge simanga la boko tokende lola Fliki bolingwa motema tokomona bajelu na lola tokoyemba elongo na bango esengo mesiko fuza la siko na prière deux fois t'es pour ça dans la prière t'es en tout cas confirmation ça obi ke na moni ozoyemba nzembo oyo tango oyemba ngo batembre na ngo ba ndenge ozokende ngo parce que nga na yebi musique te osonjaki na nzembo anani pongo na oyebi so siko na mona ngo kwa nzembo mutu momo na éviter ce qui coïncide wana nga sonja ndenga monter nga ali bari to papa no vela c'est l'élève du maître te po yembe ngo awa jour soupe na mona ko zoyemba ngo na émission na tamara les inspiré ki nga artiste moko oyo pe azakana bino pa bon terme on dirait ayemba pe blo moi pour papa chéri jibe piano on a vu akati ndi papa chéri papa wemba netse ke uvia za idole la mugini mobimba na miti pour papa wemba papa chéri papa bonheur
Papa Novelas, Papa Novelas. Pourquoi Papa Novelas? Vous attendre trop ou bien? Mais dans ce bisou, mais Novelas n'est quand même à la minute. Nous avons favorisé le papa. Il y a papa. Pourquoi papa m'a boqué? Oh, non, m'a boqué à théâtre Congo, il y a Papa Novelas. Oh, mais moi, Papa Novelas, Madeni, il y a Papa Kim. C'est là que Kim dit Madeni RDC. Maman, c'est les cas. Les gars, mais un système à Novelas. Donc, c'est-à-dire que du nouveau quoi. Donc, on a biso ma bariton, baléga, biso tout ça, ma sika, on consomme, on t'a magné. Boa vida, bocar, moi, une minute, petit, mon nez, balai, au pays, vrai jour, moi, on t'a la massa, ok, banana, bousson, les gars, couloir, kebab, petit, hollandais, le hola, balanda, biscuit, quoi. Des fois. Petit moment ba ko ye. Et ba ko ye. Bino mo yeba ke bo panza ka mabala ba. Biso ke bazo ko ye mais désolé pour nazo. Bino mo yebi ke bo panza ka mabala ba na poto. Oh, mabala ngo ya bana. Ma ke soki amoni tonton moko ya boye, on ba kati na sika na sachet et na zoyer. Bo bazo aram to bi. So bazo se le ga mo. Nga ya mo. Pino bala na desa. Ozo bala. Na ko inviter ko ya na caméra. Oui, Ozana no. Makambo na zo ba. Ozana no, ba la va ko. Zo bisa nga na zate yo mtolo ba manga na zaliti. Viens na ngai, prince nze di mobola. Balobi fait bi ligambo Christo Chibwa ba bi makambo très bien. Ba viens na nga Benjamin Ilunga El Conquistable. Abaki petit ozo bala to cha poinde ga izala ka dans décembre mbalo. Prière to ya mona di bala. On a du bala bala mo. On a zo je sais pas faire les gars qui simba bi makambo na zo loba. Siko ba featuring ni bosali na kati ay album oyo La Voix du Maître boyembi na batu ko banani et puis l'album on a zo ces dika ba surprise mais maintenant dévoiler gars pour il faut tout dévoiler gars pour micro ni comme featuring ni mdezo sala et sala bien vient à biso déjà na pe sambote def de fao oh mon général a participé à l'album pour faire comprendre les gars sans ko banga deux fois té abi wana dans pe pa vient na beaucoup dans niveau mokete le général des forces puis comment la chance vivement bi ba songa na fona déjà bi fona za ba charge wana ba songa na soutenir ba petit et ça là il nous ça dans ce na betani si on avait fara ah bon na ça na betani déjà na betani na ve fara na niveau mon qui était dans to immortaliser c'est quoi champagne de Paris Elvis Maton champagne de Paris wana za nzembo ya chef na nga da di pef lokola ki monter na neige ngona troisième on est dans la deuxième bord et puis si vous surtout bien troisième bord on va marquer Juna Janana vient à biso ya kati papa va mettre Nataju si quoi ayembi na bino oh tozo même album na niveau les colons na niveau mon siko pour futi bango to bayembi kaka itanke bazaki na na vie beaucoup ou bien mère Amazon pe na pesi no chuchu au foot à Juna Janana il y a des viva esprit viva ba vie o ba perdate nous avons perdu bon on a perdu yo no we ba tenga na oyeba te nyum to lobi oyeba mutu a perdu na perdate peut-être que Jean-Jacques Kalunda na l'homme ka oyeba mutu a perdu te ngana moninga na ka très sensible na songi c'est que mutu a perdu te la belle na ba notama on a perdu viva ilo quand ba bozeli na kati album viva ba tikele vraiment donc yeba yende mobimba via zo ya upasu na galaminte oh yé mutu a su sama c'est que nani a perdu micro na no mona viva vena biso bendo son yem ta perda na ebite wana makambo yo mutu lobi na lobi ya mutu ah to beta to na ko tikana maloba lobi ah to beta masolo viva la musique donc ah eza masolo ya bato bazo participer bato baza na kati donc to beta masolo to beno memisanga masumu mobala na bia ser na ngai Charlène Michigan mwasi ya poto ya pembe bato ya kotsaka ngongi te vient à biso si akola asala makamne de ici akola mutu batikela vivre la musique na maboko na ye mama Amazon na pesi akamba bino vivre la musique batika na maboko na biso na maboko na ye to te makambo ya ye kuna ezate batika na maboko na biso wana vie obi ke po vie to sola donc wana vie na nga vie esi aza yebi yo na vie bongo vie yebi ke bisika azali vivre la musique batika na maboko na biso na biso donc boa vida bawadi fumu banema ba chef tosha et puis ainsi de suite na ba massa mususu ba chapwa via moninge bo nga pe viva la musique lo ba tikela biso nga na tikela nga ba petit pona koli ba bonne chance vina nga bonne chance vina nga number 1 bin de son balobi moi na poto 13 ezo beta na niveau mon kete ba bazo yoka sa ko bang ezo ya prière ezo ya prière atikeli bino nzembo
te atile sonzi tanze mona etikali pa la bino te nzema nambe elongwa ah donc somme dans non ça peut avant avril so longwe yo po longwe na nzembo elongwe soko leki monga bato kofuta elongwe gumoko mais kitoko moko na biso c'est morte ayebi makambo mwana mokolo lopanga papa na dikone ayebi makambo bien bafe nanga apo bushabu mangoko to makutata na ezo kombo wana apo bushabu mangoko to makutata moninga siko ya papi tadila mambo na Paris babi bango deux fois te bazo soutenir bo avida net na film nazo biso bashila nzila na Paris mama na mama donc vient na biso ben leçon na longwe na esprit bien moi na koli et vient longwe na esprit bien basala keka remarque que vieux koli omoni za mokolo ba petit batikali na plan pour vie yo yebika donc voilà eza siki to mosheshino makambo nazoloba yebi baiva mopala la pépinière makambo nazoyebi biso eza deux fois te bavi na biso bayazaza baprésident obibanga batutu bayebi bakute kobonga ngo efapole koyi bayebi nga naloba makambo alokuta te mpo nga nayaka naloba ya vérité voilà moni nga naloba bavérité na niveau tolingi tokota la deuxième partie oyo tosenga pene oloba pena vérité ya makasi parce que nga pene na internet eza église te bon toloba nanu eza na eloko moko bato ebele balobaka bamusicien borespectaka bamélomane na bino te nayebi ke momo abedi mannequin obala ta ya contredire nga te likambo ya date officielle ya sorti album borespecta yango te donc lokwa public azalaka ne mwana mbwa so bolobi na bango le 5 bobimisi te boseskizaka te est ce que date oyo tomoni bokomi na fiche wana album ekobima date wana soki album ebimi date wana te papa oyo mbasekwi nakonaka seko lingolo bajeme mame ya mena oyebisa yo te soki album ebimi ngolo wana te papa oyo mbasekwi bosiko so ebimi mpe te asekwi mpe te bo avile wana mama nayebisa yo seke vive ekufi nazoyebisa yo le 24 avril oyo bato bazokonsome sans kobanga soki album ebimi te wana bolobi vive ekufi nango papa oyemba asekwi ntango na oya na kamera mokolo yango album ebimi te makambo oyo te eza makambo privé makambo ya famille te botikanga na filme na yesa bato ke bakosi biso date album ebimi te epuis nazoyebisa yo bakosa mais biso tokosa te makambo naoloba pina motutuka ayebi makambo epuis minonce motutuka na kati ya Londres ayebi makambo na niveau moke tv nanga prise mpangi tolobaki le 24 avril kaka ndenge ezalaka mokili ekoningana na niveau moke te mpo babisoki le 24 avril ekoki ekomaka loi ya Noël ekomaka loi ya Noël partout dans le monde esalama nanu te papa wemba encore merci que ton nom repose en paix bo afi dans les barito papa novela c'est trop ya na bonga na prière ba osambela po ata toke kolela ba we to sambela kaka bo avida na ba sambela pe sikoyo pourquoi pas muto a immortalisaka ba musicien makasi to mona za faire rigola pourquoi pas bo benga ki pe bo sa une chance culturelle wana a immortaliser pe vieux oh mais nazo sauver ba yo yembati te faire rigola ti yem datika na charge ya rumba to bolo bateke to tikela mo faire rigola eza te ye mosusu ke vieux via un grand chanteur na niveau moke te Jésus de Nias pas pour me confirmer vous comprendre mais keba musique eza ya bato nyonso mais pendant la vie papa mbatika leur répondre te atuna papa mwana na place à bana mike kasi ngai sko dans les ah bana petit yamba mama non soko qui maître d'école ou comprendre que papa wemba on aura qui petit na Jésus de Nias fait rigola patron ya ba massa na de Gaulle et puis donc voilà donc on a mis makambo nzembo na lobila lingango mingi obi komona ngo nini prière te nzembo ngo lobila wa papa mba yemba boye ah l'as de danse o ya immortalisaki vena biso faire rigola et puis le king of Fally Ipupa balobi yende makambo balobi vie vanda na ngwende na yo po yoka succès oyo il est makasi trop yoka 12 te 12 ande obi la musique bokomi na ka FCC na kasha okabwa ne ba politicien bakabwa ne ti na biso na minute bon pas le kamone o makasi bomo pas Fally mais ngala do pesa yundu bandal kaka vita na imana ukumesa ka vita na imana bandal kaka vita allez-y comprendre pas vida bandal vita na imana zala muta vita ngane naza boye naza artiste musicien mais naza pe ba fanatique pe ba musicien mususu lo wa vie na ngana mona maka ndete za boye nga bo vida na minute vie beaucoup la zate se fona na lokola vie mo boye oyo aninisa mokili na minute na tala boye Fally Ipupa DiCaprio motema ya mama na ketchup que j'ai sali via ça ma mbozo mona na tolo baloba trop te quoi donc voilà allez to ko disco la deuxième partie ta la place émission comme elengi ya moyo Francis Tio Buluba cher mutayibi sanga ko koma PDT IST za $4000 nazo zelaka IST
nazozela IST na pesi mbote na base nanga ya Canada Niki la mère des garçons Shakira Gucci Angèle Ameza ba champagne belé to vandika bo porte fongwami archevêque le bobo akoti papa mbatika na nyongona bilamba papa mbatika na nyongona e aval bombe ebima bo avida pardon bo futa nyongwa bato oui tu singa marambo na leli mais na méchant pe ya mabe likambo mpona oyo kango trop namonaki roko masala na kati ya Canada mon boss vient na bengaki nga namonaki JC Katanga les grands azalaki mécontent namonaki Roger Niwa Kianga na pe abengaki nga komela voilà abi petit na nga mais tu comprendre te qu'est-ce qui ne va pas oyo eza nini oyo eza koloka te biso to na kati ya kin bata so to na kati ya kin bato basala ba service ba malewa ba benga bango batata malewa bata service traité bato ba service à restauration omoni bato mususu na ebité soki pona poto na ebi bato mingi ezaka drogue makambo ebele so moni muta baye ba ba makambo muto na nyongone ba ba drogue na lobby na bi omonda tala omoni pe omoni malili mo so kanyo mutu omona o pété ba plan o ko omoni ba AVC za trop na ba poto makambo ebele uzo comprendre makambo o nazolo bata bela de Londres moi sanzila mino ayebi yango bato tu ba diplomaki mawana babi mais juo abeli libomo benini nyongo na ye juo banda luka papa yemba fula ye via okeli ma moni papa yemba merci encore na mtima malamu zaki na ngo popesaka ata bato mabomo pesa bango valeur ata bato mituna bango ata ba chor yo pesa valeur na bato tu po bato tu nzambe mutakela bango mais on moni preuve vani potala na bia moni nyongo ata na matanga za soki mutanyongo mutabimi lem so ngala comprendre ga bon vient na biso papa malewa soki mutaba restaurant avec le bon ala drami ba chapeau ngala na ebi te soki na ebi ga jona la ba chapeau milai ba ta restaurant la table ba ta restauration ya ba service vous comprenez donc na mona ki via le ba n'importe quoi pour ebi ata lobine na minute fait beaucoup d'argent na été ata lobine na bino ndenge fait beaucoup là na été donc vous comprenez ga ba kraka ba mali la pote plus chose na poto ana kino ana rien donc c'est mieux que tout kena boulette ba famille na ya sombe la ba mapango ne to mona ba fait na biso ba José Profa ba fait na biso ba JC Katanga ba mangoko to makutata apo bushabu ba so ba mapango ba zotonga ba Japan de Paris ba fait na biso bile ba aimé sumbu na lobi ya boa vida lelo sikoyo moto wana totuna tuno nanu oyebaka ye peme na papa wemba to oyebaka ye te na yebi vie wana za fanatique ya viva la musique fanatique nazo bisa za fanatique ya viva la musique bato bayara bato balandaka pecho badaki mingi na ba course ozo comprendre maintenant bisa ngana zo biso vecteur moni viva la musique tozala bon ata pecho alandaka ko définir tozala na les amis de viva la musique bana viva ozo comprendre donc ils a staff membre yo peso lingo kota okota so ina musolo na yo so ki lobby ozala nyongo na ngale bo traiter ngane bo traiter nyongo na ya nini via zo ko futa ba palette kuna to moni ba vidéo ba bengana ki nyongo ya nini kala wana après 3 ans de yo senga nyongo obeli mutu bien ni obeli mutu l'accent no preuve on ba to ba mona l'accent preuve obi non j'ai signé avec papa wemba azaki na nyongo so ki ya combien aboti ba biloko ko weza ba pasta ebike makambo zo pesa bato ebele bakanda bato ba penginga na niveau mukete venanga Jean-Michel Penge le boss na Katakin venanga lo barate mabi petit na nga mais na comprendre te na mon Facebook un certain jour moi là ta pour sali be mission ebike bato balandele voit bien asali be mission balandele ba motive ma batali mais jongo to moni azane muta ba restauration mona kera tas même super atikala na nyunga makamba olia c'est qui m'a fumé le nom ba pour la damas be ils ont leader moko tazo ba audience danger ko le papa wemba bref ane ko zo mona lelo bato tu baza bakomi ba influent bakufata lo kwa papa wemba ozo comprendre nakufata lo la Jésus Christ banani wana zo ba migeni nga baito otumbeka la mingi wala yo mtolobi tu comprends donc ebige bala to viva la musique balinga bo vida na bango ba ebi merdeps trocadero na kata Londres balobi mama na Nastashi Bukaka moi Nzambe de mama na Brechina balobi ya yo eza yo donc ba wela wana motote donc ba ebi makambo po baza na méchant ebele baza na méchant na niveau mukete nazo ebisa yo Serge Mbaka le cordon balobi petit frère gouverneur na biso et puis nazo ebisa makambo oyo keba so ye na kin gouverneur Gentini Mbaka ngobila kokota makambo oyo po
akondima te basalire kombo ya papa Wemba po balobi King Bopeto na niveau ya mokete toza déjà pe na kati ya studio toza ile moi vite pour na King Bopeto pour na King Bopeto mais oui merci à niveau na so merci na encore merci na gouverneur Jantini Mbakango Bila on vient le bique ya balo ya hôtel la vive la musique à Pulutu na biso papa na biso avec tout le respect na le chapeau na moi papa na biso Jantini Mbakango Bila o eza vive la musique o mwana no beau à vie dans les barito papa Novelas donc en tout cas tous on a besoin de sungi na yo na kata vive la musique pour tous qui batu balaka ki biso mais tout le monde ba complissement bila kate papa na biso Jantini Mbakango Bila Serge Mbaka le cordon balobi yo no zalaka mo panzi toujours ya Kulutu na yo les gouverneurs balobi tala likambo vive la musique à Serge Mbaka mon cordon balobi vient na ya kati koko chi banda balobi toko talikambo pour vive la musique toujours taper likolo na niveau mokete donc bref papa Mbatika ozala nyomonete ozala nyomone nini wana ba vieux bazaki fait beaucoup de so beti ba forme alembi akabelio jo moko boye la restauration vient na kabela ba bilamba vieux bando ka ba bilamba bon dali bon matelemika bo bazala nyomona ngai vieux azayo kapte omoni via zoluwa ye bana te pona mamba forme akokite trésor ngando rife malenga parigo balobi équipe de France Vinanga Cyril Kinga balobi ombre jeune Patrick Meka balobi peut-être likambo oyo po jo wazo ya mingi na makamba forme ipari Vinanga Brice Mpangi balobi botelemela likambo na niveau mokete babi na Londres Brice Mpangi telemela likambo po bayuma bakoti ba faire en quoi. Voilà, merci beaucoup. J'espère que tu sololi par rapport à l'album, tu sololi par rapport à Archevêque le Bobo. Ce qu'on limite tout ça à l'émission, ce qu'on a rapporté dans la qui droit de réponse géré comme étant que ça boit. Attends un téléphone au Goloba, Banamboka, Bakoyoka par rapport il y a droit de réponse dans le Papa Novelas à Sali, Papa Novelas tout comme ça. Numéro déjà 00243 89 10 48 333 Bozonga Morobo Avida. Donc bossa benyo abangeli na gazé mabe na ngate na gazé 00243 89 10 48 330 Arben on a été mingi na zo ebisaka bato to balinga vivre la musique déjà fiche na bino yango wana po to ebisa bino kalate makambo ezo na niveau mokete tout ça déjà na étape ba dédicace benga pot o eza date suka to pesi le 24 avril to pesi déjà fiche donc on s'ose en retard matalio bella de Londres moi sans la mine ça solo qui merde d'Epstrocadero merci encore pour Babi la case accompli donc voilà t'as la caméra tu dois saler l'homme ya bien ya suka répondre ngaka par faux vrai ou faux t'as la caméra s'il te plaît ouais non t'as la caméra boa vida ozobala non bala vrai ou faux vrai ou faux boa vida obala moi sa poto non voilà ils na baki vrai ou faux le bina ngaka faux ou vrai faux on nous samba papa faux merci et si moi malobano suka ouais non ebisaka bato nyonso tout oyo balinga vivre la musique oyo bazala na confiance ya boa vida le barito Papa Novelas donc vivre la musique na bino ezo continuer donc on lâchera pas faire on répéter wapi l'album la voix du maître sans kobanga ezoya déjà na mopepe na yango oyo bakweyaki train ezo continuer donc biso répétition na biso siège na biso eza na avenue le Corée la séquence quand ça vous précisément la commune à Kin et puis lelo masombo sauf que ba jour où tout ozo répéter en coulisses portes eza fermées tout ça na ba bibi no paraît pour ma Serge j'étais ba bengani bino bato bazana c'est bato bazanga parler biso to na parler siège eza déjà parler de maman quand parle na soko na forêt Marie Rose azana maman ya bana donc toza on a déjà la répétition coulisses portes eza on fermé zaka autorisé pour na côté za ba mais neletinga na kota presse en tout cas pour na tembe na omema o kota oya oza ba image à répétition pour faire voir ba tout que vivre la musique bo studio toujours ça na ngaka ba ba répéter raté voilà mukubwa talaka to travailler na grand réalisateur oya mboko mukubwa Mike Kamunana oh vraiment talaka vi wana pesa makamuna ba Amazon félicitations pesa makamuna ba siko mona ke ba fina biso ba Lionel mal américain ba John Musito asimbi ba faire na biso na niveau mokete au bord du fleuve mon pépé siko ya fleuve vanezo ya inspiration mystique na zo ebisa yo deux fois te masa na nga Shirley Lumbu na kati ya Mikila yebi Lisette Bela yebi vous comprenez la Guylaine Mupunzi na kati ya Londres yebi vous comprenez donc makambo eza deux fois te fait na nga sous les bongala
balobi motema ya Dorothée Ferré na bosanité et stage c'est que 5 fois nationaliste balobi vena nga ya kati solo la ga masolo ya nningo lo bagito solo la po bendele ko ya te donc balobi oza mona viva solo soko moni pe na pesi ba remerciement te pa na yo c'est que ozo solo la te pour Hervé Mobala solo la ki voilà Eric Nzimbi pe solo la ki po azaki na nga na kati ya kin Jerimbala l'ambassadeur vient à Soumaï boss balobi résident Soumaï flat Soumaï balobi kuna nde marambo salama Cédric Flash le nouveau marié babi ngape na zoya na zo bala vient à Jean-Jacques Munda vous êtes bala to ya mbinza mo promotion bala to ya mbinza mo tikile donc o tout ba bibo a vida vient à Bresa Cavalina balobi na kati Suisse na bosante Guillaume Vangi Fangantama Papi Toluka les autres balobi azabona igebanda voilà ve baleki tellement ébélé donc 7 ans na kati à Londres ba ve baza tellement ébélé merci beaucoup donc voilà quoi. Voilà, merci beaucoup. Là, c'était Boa Vida, Papa Novelas, à représenté. Viva la musique. Voilà, tout le monde a vu sur la chambre, on a des annoncés déjà. Pour biso boye pour ba tumsu ba ko ba wemba te ba tena biso belé nani wana ba vie belé ba ko wemba vie wana siko biso to yemba yo lo biga boa mema biso na memio nalinga nzembo moko boye ya papa yemba blessure nalinga blessure makasi pona mona on papa ndo yemba on studio ya moi kati azolela tena comprendre que you vraiment là vraiment gafa na tika viva la musique pour comprendre que papa yemba le iba tu wana ya devoir la biso tu siko to za ba charge na obiga tikela bi charge makasi hein ça charge makasi mais to zo on a niveau mukete pour talaka na quoi niveau ozalaka kalina ba tu ba tele ba oh mais na biso ba charge Arcas. Bobo longola e poa. Arcas balongola était à l'eau. Si pas d'ailleurs que bébé kermesse na bako. Nanga peto kendaka. Yo po kendaka. Siko yo zonga nde. Ngana longo. Moi kana yima ka. Ngana longo te nazo suspension pesila nde. Siko yo ngisa na chef tosha yi alongo nde. Yi alongo amoni ke osala. O ba nzembo déjà ça dans la tube so tapeka archange officiel au Hollande. Masalanga IPB la beauté l'élégance va bien confirmé par les maîtres. Mutombo ya ngazate. Bon, on a kenda, échappe à kenda, mais c'est les Parisiens. Voilà, mais c'est les Parisiens. Mais c'est les Parisiens. Moi, ça n'a pas dans la photo, donc Bambote déjà na bébé na biso les petits échappés. Donc Kalami itazoya quoi. Kasi quoi qui a boti? Et ça bota. Ah, bien. Bien c'est échappé. Abaga échappé, a échappé te échappé bango. Voilà, merci beaucoup. Quel a blessé? To kabana. L'air na motema na préféré na lela ya kobatama. Noki baloba balarme ya crocodile oh moto aza mordi na sango ya liwa asala hémorragie ya esengo natikali kaka na mawa misi soki na bapasara ependi ye ezali te mainda trahir ye kanda ebale o bato bayebi ndanga kasi pasi na ebi samotema na yamako nebi ke flamand noir déjà na Côte d'Ivoire azolela Ahmed Bakayoko balobi étoile du temps balobi voilà vraiment donc en tout cas vraiment la zone vraiment na Côte d'Ivoire donc nazo pesa déjà mbote na nga na les boss à Salfo balobi Magic System toujours na top et puis l'homme du moment son excellence monsieur Ahmed Bakayoko. Et puis na Venabiso Yves Junior et puis Massananga Flamand Noir donc il y a la bonne santé tout à Côte d'Ivoire Mokilo Mobimba monde entier beau à vie dans les barytons charge à vivre à la musique à Papa Novelas l'homme des prières vous avez toujours branché la chaîne la bino vous s'abonner mingi donc makamboza ba poto o ya chete na bomona le 24 avril soki olongwa makambo na pe longwa donc to yoka mingi prière donc la voix de vie aussi cette mission ko. Merci. On vit aussi ça solité l'émission. Voilà, merci beaucoup. Tant que bois vie dans le bélo, montant bois vie dans ma blessure. Na raisonner papa m'a maintenant raisonner sur moko au balbaka. Leki ya papa nanga abima champion na concours boko na nzembo ya papa Wemba Straka to kaza di persona. Voilà vie nanga. Ya zalaka vraiment on appelle ça peu moi témoignage Straka to des Straka to on a la vie au formant là. Pour notre chance au monde n'a pas parlé encore merci que son nom représenté donc abandé ko yemba nzembo papa yemba na toilette to ndoko pote le pombo batsa danyaka ndenge nza basala makambo ne wana yebo tika biso voilà
école à Papa Wemba. Merci beaucoup na batutu bolandi biso na Congo Check TV. Pour continuer toujours à s'abonner, pour mon information par rapport à moi na lo bapela ndeko na biso archevêque soko moni ki papa Wemba za na nyongono ya solo mama mazo nazali kende ko mona famille kende ko mona mwasi na ye oyo mokili mombeyebi olia ko leka na internet bongo azana baleki belé exemple lokola mwana na ye oyo akolinga te osakana bakoyanga noa. Voilà, merci beaucoup d'écouter la prochaine. Na senti mikolo na oboka pena batute Julia Paola agence na oboka ka yo invité batebele western côté na bango na poto balongo le ngobeni. Ozo solo la tête. Merci beaucoup na Ritz Pabilo moi na bomwana depuis France. Merci beaucoup na Mamo Konzi Malou Mamo Konzi depuis Allemagne tika bakanda yoka etonga mboka ti bakoyanga noa kaka ndenge papa nouvelle salon tokutani à la prochaine. Bye Congo Check TV yasi bumutombo bana nyoso ya Congo bote na beno beno luta na emission.